na cadre émission na biso apik listolo baby émission oyo tolobela ba sujet ebele ya ndenge na ndenge et lelo naza penga mona plateau tineti mo mesano naza na ndeko nanga Alain on azali kopesa mbote ndeko Alain mbote ndeko na si bandeko lelo tolobela oyo etali traitement na bokoko na yango na yembe bino mwana mboka moko oyo tobeta na lisolo ya makambo ya traitement ya bokoko on azali kopesa mbote pe na kotika ye moko a se présenter po bino boyeba ye mbote ndeko mbote journaliste papa est-ce que ko se présenter balandi na biso bayeba yo. Merci. Comme on a dit, docteur Junior Kankou. Docteur Junior Kankou, ozanani osalarani. Docteur Junior Kankou, naza docteur traditionnel. Mais na docteur traditionnel différent. Na oba traité na nzete. Pena ba makasa ya olambe la bantu. Mais bisto travailler na esprit pena nzoto. Qu'est-ce que na esprit au traiter na esprit, c'est-à-dire tous autres travaillent dans la coque. On est un docteur traditionnel, mais l'autre monde est belé docteur traditionnel. A Ebika Somuntu, à Zanapote, il fallait n'a qu'à tanzete, n'a salle poudre pour y kawisapote à monte. Soit mon oiseau belle misu, où il fallait n'a zouama castel n'a cha monte na mis. Mais en tant que à éviter pouvoir ni les ananzete. Fallait un docteur traditionnel, à yeba pouvoir les ananzete. Tant c'est-à-dire ils ont un esprit de kolobele que poto et outé sikatel il y a un esprit en c'est-à-dire bokoko to travailler dans le ministère il y a bakoko na bis. OK docteur Nayoki ndenge outi koloba selon traitement nayo na éviter tozalaka na combien de sciences parce que traitement il y a esprit tozalaka na combien de sciences d'abord ou expliquer bisonan. Merci. Science net le docteur j'ai attendu les sciences tous en 3 sciences autres travailler nan tous travailler na maladie ils ont ba maladie musus par exemple maladie andek au moni moi na koi akangami bantu musus ba batali boy balobi ah mano c'est-à-dire akoi maladie andek mais net ce qu'on a domaine na biso na goya bo natali na lobi mano azoko maladie andek ils ont meningite. Bon, ils ont monté musu super à quoi malade andek. To yebisinyo total bo à quoi malade andek mais na science na biso ils ont malade andek te ils ont peut-être na kindoki aller peut-être bantu na ba komi go ya po ba kangaye na nzoto akomi ko kanga masko azokweya. Mais ce qu'ils ont na malade andek ya malade on est provoquer na mutu. Est-ce que docteur traitement oya bukoko o bino busalaka est-ce que yango pe eza science? Oui, eza science na sens o net docteur Junior nazo travailler na esprit ya monde nazo invoquer bakoko na ngai nde nazo travailler na bango akoki kozala peut-être na pese exemple na lobite yondo sali yango oyibi siko bakei babambio mbaso siko so bamemi yo po ba traiter yo et pas docteur traditionnel yando yo kaka pote yango ka te bazo chakis ezozonga elinge kauka ezongi pona nini nano ba couvrir te esika mabe uti mais na niveau ya docteur Junior tozo yeba tale esika mabe utaki yo oyibi soit tozui mwasi ya muntu yango ne babambio pote oyo to sengeli yo siko bolimbis na lisumu yo salwana à partir ya mabe oyo sika babeteli yo kaka wana après to soigner yo biki. C'est-à-dire que science nde bozo traiter na esprit donc nyonso ezaka na nzela science oyo bozo traiter na bukoko na banzete na esprit lisusu. OK, par exemple muntu akozala zo bela mutu soit matoi ezape ya esprit te et wana siko so totali tolobi eza ya esprit te wana toluki siko nzete ya bukoko nzete oyo eza na bazamba tout ça wana to soigner siko wana ekomi na nzoto. Docteur Junior, est-ce que vous pouvez expliquer ce pouvoir na yo aux wapi? Pouvoir ya docteur Junior biso to tokolo betoza balakisi na itena niveau opo to umeli mingi na pouvoir oyo na bandi musala na 2004 na territoire ya ndema na benambali
Kassai Central Nandem. Na Longwe 2008 2009 nana Kana. 2013 à 2014 nazana Lubumbashi. 2015 nana Tanzanie. C'est-à-dire docteur Jean Tambouli mingi na musala oy pona ko bix. Ezaka pona maladie to continuer ma mbeze belé au docteur Jean Azo Salme na pesika réponse oyo tuni au bandi nango. Tu as demandé pouvoir wana oyo ya bix sabatu no zoloba wana no le kindogo nga nazana ngopoyo oband ko travailler eza lié non oboko yo kanana ye yimonde boye bandeni na opese ce que vous comprenez. OK, merci papa Junior. OK, docteur na kolanda nde outi ko répondre, c'est-à-dire que science oyo zolobela awa oyo expliquer biso o monaka eza kindoki tokolo bango eza kindoki. Non, non. Tu vas défendre, mon gars. Au moins, on dit ça. Pour t'autant comme il y a mon tout est, pour ils ont la mousse sur le bio, yo docteur Géant a banda go film, ba prophète n'a pas passé. Au moins, les lots aux en tout mousse, pasteur à la mouki na tongo boya lotindo to abandi ko sale en prophète. Kindoki na monde ya science, tous en là-bas, et belé les lots bazo sambel, mais bazo dépendre na science. Net bablo mususu moni muntu eza domaine na yete mais moni muntu apesi muntu mai o mai eza prière est-ce que muntu ana go biga yango ndeni po yondo yebi pouvoir na o moni muntu apesi muntu will de livre yo kena will wana okoko eso za pembe na passer soit prophète mais eza domaine na yete mais yazo pesi will wana yo kena ngoche na yo na ndako et réaction pe ezate pourquoi ozana pouvoir wana te. Est-ce que vous comprenez? Et ça, on a pesami pouvoir. Ou ça, on a coquille à cause le miracle. Miracle tant que toujours le docteur Jean de Uzana Ebo. Nana chaîne te, nana bague te, au moins ceux qui n'ont rien. C'est-à-dire que vous avez pouvoir na maloba. Si on a l'ingénieur soigné, soit na salle miracle ya likamezo, ils ont un problème na yo. Au moins on a gagné tout solo na yo. Mais au coco télé loba mususu. Nano a évolué dans la science, nano a travaillé, par exemple, nous sommes à Kinshasa. Mon est belé ba docteur traditionnel, et belé ba docteur traditionnel, bon. Mais année obisto comme Kinshasa, n'andeng to travailler, n'andeng les loto mais qui collègue à la télévision, c'est-à-dire, tous 8 ans, il y a qu'à évoluer, tous 8 ans, il y a qu'à bimeli bande ya mbok, tous 8 ans, il y a qu'à tambour dans la province, net comme il y a docteur Géant, na sigate, so mon domoso a comment on a sigé pour la télévision, mais on a travaillé comme une union sur Kinshasa, totam la mituk, nan tolegi na télévision te bantu ba yebi bisete, mais ça va mususu a yebi na ye musala na noté, il fallait abandonner kocha makelele tout ça. Science ezaka kindokite, science eza pouvoir ya ko bix. C'est-à-dire ekoki ko ya kindoki par rapport ya miracle on na osala. Siko tango yo komona ya nde ekoki ko eza kindoki. Na question on a posé na lobeli science na lobeli kindoki na ndenge nini selon explication yo pesi et parce que na science par exemple tozomona traitement oyo tozwaka normalement o tozwaka normalement par rapport ya oya bino ya ba traduit praticien ozomona ke traitement na OK ba pesio kisi OK ce qui ezo 5 opération ba sale opération mais oyo zoloba ke ozo traiter na molimo hein yango question na poser pour na yeba molimo wana eza kindoki to molimo na ndenge nini. Merci. Au moni pouvoir obisto travailler et koki kozali likolo ya hôpital neti abamindende olobwana na sens ni tala na nzoto ya muntu neti lelo bana basi hein zoto ya muntu ekomi lokola ya ntaba ba pasuliti ya ibiso opération na legio ekomi so ya 10 so 8 mais maladie yango esilaka te siko ekomi nini. Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire muntu akeba opéré
après 6 mois maladie wana ezongi lisusu, c'est-à-dire eza ya maboko ya bantu, c'est-à-dire eza na lié moko ezo déclaré. Par exemple omoni muntu asalaka musala bafutaka ye mais azozanga pantalon ya kolwata, est-ce que ozomona ke eza lié provocation? Eza na bantu mususu asimbaka mbongo mais azana didusu na maboko ye mo amie bagata, tango ya azana mbongo esprit ya kwit eyelaka ye te, esprit ya kindumba eyelaka ye te, mais jour ya azozwa ka mbongo ale esprit wana ekomeli. Mais na science ko ya docteur Junior mbongo na ye wana quelque soit a dépensaka yango ezana isiki moko liye babombaka yango, muntu abongo siko docteur Jean azana makoki ya kozongisa mbongo wana pesi. Ok, docteur sikoyo mekana no ko expliquer biso, ko expliquer na bato bazolanda biso traitement ya molimo wana osalaka yango ndenge nini? Merci. Traitement ya molimo eza nde na uti ko expliquer biso tozo travailler na mafuta mbili na lumbalum. Bon, na quel niveau ya ka nyonso o muntu akoya nango, soki par exemple muntu aza na maladie ya sida, tozwa nanu sida, eza na muntu mususu balobi aza na sida, akei na hôpital ba confirmer peut-être eza ya provocation, batie muntu wana sida wana po akufa, mais na nzela ya docteur Junior tozolungula yango. Eza na muntu mususu par exemple abotaka te, po nini abotaka te, po biso nyonso na se ya mokili fale tobota mwasi mobali, okomona mwasi na sorte na biso lolenge totangi science tokotala peut-être azana malade, soit kobote na ye bakangi yango na kindoki, soit ye moko nde ami déranger po abote, po eza na bana basi mususu lelo nana akei libala te mais azolala na ba hotel ayebi balie ya bakole hotel wana nde batravaille te, botan bazokouche bato nani prudence o azolwa titan bazolungula yango azoyeba te esika bazobwaka bakoki ko compliquer kobote ya muntu wana. Siko na nzela ya docteur Junior soki tomoni liye wana eza mabe biso tofungoleli yo nzela tokati contrat wana tozongiseli yo boti. Siko bozo sa ndenge ni na traitement eza lokola ndenge okenda na maladie et pas docteur, tango akota na salle d'op pour opérer yo kotala te, so wana ekomi na temps ya musala. Bon, so na landi bien tozoi mwa sima moke otaki kolobaki mutu akoki kozala na mbasu babakeli mbasu et tout ça ayepa na botali otali ke non mbasu oyo eza ya normal te, to mutu akoyi maladi ya ndeke otali boye maladi ya ndeke na eza ya normal te, donc il faut peut-être bokende kosolola botini esprit et que esenga bolimbisi esengela mutu na bolimbisi de façon que bo traiter abika. Siko tango botina ba esprit wana ezaka lié te na mutu oyo ozolenga obikisa ba retour nango ezate retour ezate pona nini ye kutu esprit wana yebi te baza na contrat te, contrat na ye epa na nga eza po abika. Bon, ministère c'est-à-dire esprit na ngai baza lokola ba messager ya posa na ngai ke boko ki se besoin o muntu ayenang esila akende baza na contrat. Est-ce que docteur ndengo utikoloba ao ba esprit wana tango botinda ka bango, est-ce que bako kende pe barate mission te bako kite bazonge mutu abiki te? Oui, nazo répondre. Ça dépend capacité ya niveau ya likambo ya muntu, ozo comprendre, ou bien soit makoki eza lokolo to soignaka meliwa eza à partir ya niveau ya likambo ya muntu, soit makoki na ye oyo akoki kolandela likambo wana po azwa solution. Parce que docteur to mekana no kokota mwa muke na ba explication mususu selon ba na makambo nzambe nde makambo nzambe zalaka balobaka soki batu ya o basala ka misala neti ba bino boye soki osaleli mutu musala osungie donc ozo pesa ye loko oyo oyibie pe loko mususu. Par exemple
soki mutu aye na maladie par exemple ya mbasu ndenge uti koloba o traiter mbasu mais ozui chance na ye parce que yo nde mutu za supérieur za molimo zo mona biloko nyonso eza kati ya mutu donc oyibiye eloko moko o longoli eloko o ezalaki kote na ye oko expliquer batu. Merci pour la question na yo mais pour la ngai net nga docteur Junior kondim onga na nango peut-être nanu yo yebaki te mosusu kande balande biso boye akoki koyoka ezana ba matin mosusu oyo mwaye bafungula muntu na miso po ayeba eza passe. Par exemple nete babiso yo ozana passe botango ozoya po obika ce qu'on a regramé les sauces pas na yo parce que kiss d'abord esenga ka muntu te so ke epanga ngo yebisi yeke pesanga kiss nganga sengi omuntu amoyipi c'est-à-dire azobangise quoi tozana ba vrai travail o muntu akoki ko sala musala po muntu abika mais tozana bantu mususu bakoki akoki ko sala le musala po bika te atondisi ba condition po ayiba yo c'est-à-dire bon de outi ko tout le monde ba église tala to rozala ta 300 personnes net bisunyo soto yokani to sangani to lingomba par exemple mais muntu mo aleki bisunyo so na bozu c'est-à-dire to yeko tiga ya na église soit to yeko tiga tala sikoko yo sale analyse wana to ye église pasteur ya zo tamula mitu ya cher mais bandimi ba tamula makolo siko to yeko tiga na Maman, isa kilo mingi. Non, nga mais malgré ndengo au PC ou expliquer question nga o répondre ngo penza penza. Na répondre c'est-à-dire na lobby. Eza l'intérêt que ya o ye po bika. Mais muntu o azo bikisa yo azala l'intérêt ya ozweloko epana yo. C'est-à-dire que ndebo bo salisa kabatu bozwaka eloko moko te musala na bino ezaka ya ko traiter mutu ayo kama abika esili na sujet na ye abika na net par exemple omoni matei wan mingi soit malobwan ezaka na Kongo mais zana bantu mususu o bafungami miso bevolue na kotambola pe bamoni mokile ndenge zo tambola c'est-à-dire qui parle sur ce matin on était poni lelo koyo papa a voyagé lobi papa il bino na science mususu na lingom allez boba ngoya na mai na bonde na bakisele bin c'est-à-dire eza lié moko ya provocation akeye ko tanga ya sika aye pisko abandi ko sale le bin siko Congo neto zabwe lokol ba vegla bantu mingi eza na muntu po ondima balobi ba Congolais baba miyibi et boy net par exemple maladie utiko ya coronavirus mais na mboko ils en abantu bakoki ko silisa net ba prophète ba chef coutumier c'est-à-dire ba sala la kasiko musala na bangote ba ko ici poneni biso moko tokumba mela banzambe na biso ya mabelete mais so muntu auti Nigeria ina pouvoir ale wana gouvernement bazo ya charge OK docteur wana eza sujet mususu donc meka siko ko expliquer balandi na biso ba maladie nini oyo tretaka expliquer biso maladie nini oyo tretaka inikema maladie bien na mususu yo muto yebe mais expliquer biso maladie oyo tretaka. Merci docteur Junior nazo soigner ba maladie nyonso oyo ya mabe c'est-à-dire o ba travailler c'est-à-dire muntu akena ba hôpital nana zui solution te akendaka azonga maladie wana koki ko silelelo lobie zongi wana docteur Junior azo soigner nyonso c'est-à-dire maladie nyonso diabète cancer sida bon maladie ezana lelo omoni hémorroïde elembisi muntu tina ndako c'est-à-dire hernie esilisi muntu maladie na ndako ti makasi ya ndako ezali société c'est-à-dire docteur Junior tozo travailler maladie belé ni ya basi ni ya mibali. Est-ce que docteur Junior ozana batu oyo so traita babika oyo bazo témoigner pona musala malamu oyo saleli bango
c'est-à-dire na ici docteur Jean Moupa été na RDC nde toza na image boy na yebani mais mingi tolinga ko lega na ba TV te parce que ya biso TV eza témoignage ya muntu na likamuna ye na gogo zo ba témoignage na ye nango na cheao mais pour na biso eza na tina te témoignage eza ka musala ya ngamoko siko okoki koasire bato nini mpo bato balandi oyo baotala biso baza mingi baya bachrétien siko ntango bazoka makambo ya baesprit omoi te ke ozobangisa bango tobangisa muntu te mpo ntango obeta bato ya baesprit motu mosusu seke na docteur junior aza ndoki sikoyo ozo arasire bango nini c'est-à-dire kozala kindoki ana uti kolobe yo ndo lobi yango po tango komona bekamo na ngai mais so nazongisi yo mingi avant que docteur Jean asala miracle bateyaka bantu miracle chaque jour quand nde tovandi boye natiki micro nanse boye omoni baluki nyoka yo kovanda est ce que ngai ne monte ya liboso asala miracle c'est-à-dire bateyaka bantu miracle mais bafungolaka bango te miracle ebandi kala so bateye biso na église ke Moïse abalisaki mai et comme rouge, c'est-à-dire les miracles. Mais bantu bandimaka yango. Docteur, oui. Toi, me ko expliquer mon que est-ce que otanga ka vraiment Bible? Na sambela pe natanga Bible. Question na toni pona yeba ce que otanga ka Bible parce que ba chrétien na Bible selon Bible ba biloko ozotanga wana ba esprit ba biloko wana nyonso na Bible ba chrétien ba ko sala yango te basala na molili po biso nde to yamba kande balande biso boy ezana ebele to sito yamba mais na tongo ayebisi na tongo nazana ngombe ya ma wani za secret caché ya mutu lobi ayebisi na ngombe ya mangenge soki ngombe ya mangenge mais na butu ayeto kutani na bango basé belé bon ce que tu rôle yebisa biso bandaka lozaki pobima tozalaki kana RDC oyo nauti koyebisi kobima ezalaka musala na yo nde ekoki kobimisa bamosusu oyo bakomi kokanisa aleki na télévision alimbana mo ayibana mais biso kobima bon tobimi te po totambola makolo jamais tobimi te po tolala nzala biso tobimi mpona kotala temps ya bantu bazosouffrir mais bantu bazebele na batv bazoloba bazobikisa eza pasi docteur naina loba boui na Bible so totai Bible bien so totai biso neto yo tanga Bible niveau tanga Bible lobi boye soki ozobela OK oza na problème moko ozotungisa yo ofungoli Bible otangi osambeli nzambe akobikisa yo sikoyo ozokonseille biso oleto ke tosambela toya komonaka bino ba traduit praticien po bobikisa biso aussi laissé papa par exemple quand nengo zabo oleki na nzela muntu atale yo miss mabe siko abebisi nzoto mais yo yebite bon non ozana ye problème te siko yo vina yo ebongaka te vina yo ekenda liboso te libala ozwaka te bakomi kosalela nzoto na yo c'est-à-dire nyonso yo osala esimba te mais yo omiyebi te siko répondre yo oyo koyeba po otanga po eza na muntu mosusu ero toloba na yo boye aza na mbeto ya malade banda ye batie mokusa na nzoto esilaka te aza lisusu na temps ya kozwa mokano wana kotanga aza nango le système eliki esili deja mais nzambe mpe abikisaka na nzela ya bantu nkande David babanda kobunda wana est-ce que oyebaki makasi na ye nde eyaki yana répondre ke nyonso o muntu akoki kobika c'est-à-dire kata muntu azozo esengo nabiki na nga na likambo oyo c'est-à-dire nazwi kimia eza nzela malamu
Docteur, mais banda kalozala ki wapi selon ba explication nyonso yo uti ko pesa pona batu. Banda kalozala ki wapi parce que batu ba yeba ki ka ba docteur mususu o toko tanga ba kombo ate po toko sa la bango publicité. Donc yo zala ki wapi po ya ko biksa batu na lolenge oyo zolobela parce que lolenge na ko lobeza lokola musala na yo ezali kolo mingi. Donc zala ki wapi? Docteur Junior Nazalaki. Nazalaka na Kinshasa na banda ko travailler na tambuli so na biso na tambuli makasi to ya mingi na mboko oyo mais toko bimate pona esengo toko bimate po tika to bima tanyos ebongisama pona mutu. Okay. Asko bimbo ani pona travailler siko pour batbaye bayo siko batba mona yo bon so est comme tu as la pour ça amona yo akomona ondenge nini pe wapi so mundo aposa monanga omoni na 14e mairie na nzela ya Paul Laurent pe sa adresse au bureau ya nani Jean-Marc Kawa oyo honorable oyo Kabunda no oyo ya IDPS na yo na ngambo tozana epembe okoyi opesa numéro de téléphone o batba ko bengela yo ngana salela kasi momo ya Vodacom. Pourquoi pas un numéro 81 36 20 118. Pourquoi pas un numéro 81 36 20 118. Bande ko balandi bino mo bocho landa to landi docteur Junior oyo aye na traitement à haut niveau to ko yiko lobela po azo traiter l'esprit. O nyonso azana posa ya lobiko o abela rambasu esila raté ka o karaté. Oyo aza na maladie ya cancer, oyo aza na maladie ya sida, oyo aza na maladie ya cirrhose des foies, ba maladie oyo zo compliqué bino esilaka te boke le bomona docteur Junior Kankou aza na 14e rue poids lourd bokuta yewana apsp numéro na téléphone bandeko balandi tokomi presque na suka émission na bino tokutani mbala sima pe bolanda apik télévision. À la prochaine.